la renda tuje wa. Oh, yes, don't so very much. Oh, stop that shit, I'm fine. Why should I renda tuje wa? If you can only believe, my brother, my sister, all things are possible to him that believe. Lord, I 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 believe. My soul, my heart. Believe in you, Lord. Hallelujah. Yeah, oh. Your word is true. Your word is light. Your word is amen. Your word is amen. It's true. Your word is life, yeah. Your word is amen. Your word is amen. I believe. Lord, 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 I believe. Your word is everything to me. Your word is life. Your word is my strength. You have not changed. You changed not yet. You are the same. You are still God. You have not changed. You changed not yet. The same, you are still God. I believe, Lord, I believe. Oh Lord, I believe. Lord, I believe. I believe in you. Lord, I believe. I believe. I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Yes, I believe in you, Jesus. Lord, I believe. I believe. Lord, I believe. You are Alpha and Omega. You are beginning. You are the end. You are Alpha. Vous protégez-moi, you are beginning.
me. You are the end. I believe. Lord, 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 I believe. Témoignage nanga vraiment eza eloko moko ya motuya mingi pona ngai. En tout cas vraiment toza vraiment na papa pembeni na biso. Donc ceux qui bata mokili bazoye baté toza na papa pembeni na biso. Parce que nazalaki na zemi ya mwana oyo na memi, nazalaki na problème makasi na bas ventre. Bas ventre donc ezalaki vraiment ko simba té. Donc même maman azalai ko banga bi ndenge na zomo na roya robota na ba césarienne po moi sina zemi na ba bavanti passe ezara moi passe donc sala makasi po na échographie en tout cas azalai ko bunda na po na échographie na zo lala te butu moyi na zo ba afuna ko taka ka échographie po ngamo pe koma ko bangi sangai tang na zo ya prière onaza sir na nzambe ya papa na nga ba déclaration ya salaka ya basi ya zemi donc na zaiki sir na papa na nga na longola iko banga na biko banga na kutia susu ko banga te le moni dimanche kutu na na batongo ne na babutu na zo ki photo ya papa na lali na ona libumu na tira libumu na lali na photo papa na libumu na lali na photo papa na libumu. Na komi ko ka position mwana na libumu ndenge mususu ezo ningana do na komi ko ka neti mwa changement moro boye do na lobite le ko la pesa dimanche poza ki samedi na butunde na lalai na photo a papa na bi le ko leza dimanche na kota prière RP na ye na koti prière ko kota na koti kutu prière na komi ko ka mwa douleur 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 douleur. Eh papa te biso mate ya sur le pardon l'amour te ba ko limbisa toza na bolingo na batu na zo landa kaka papa ninga zo enseigner biso donc na sa ki vraiment concentré na mate ya papa malgré tout na zalai ko sentir ba douleur na ndenge papa ko luba to yamba Yesu na ba yambi Yesu te fo ba yamba Yesu place na zaki tellement mate ya papa consola ki nga na zaki ka obligé na le kaliboso de na leka kia papa lobi na kosambela pona bino moko moko baobo yambi Yesu nde papa tie loboko tanga tienga loboko na kwei esprit moko ezo bi ba neko lobakati na nga me makambo ala vuma na ya, na kanga kyango benzate nde papa ayeko continuer délivrance a continuer délivrance ti la délivrance est aussi. La temps de délivrance est si
okasa vraiment papa ndé mutasala ki ikographie wana o ngai vraiment nazalai ko se déranger ma case donc nayo ki douleur d'enfantement po nga nazama mama bane si na botad donc douleur d'enfantement moko incroyable donc on dirait vraiment ko donc papa vraiment azaki médecin na ngai donc sur place azaki penza docteur na ngai donc douleur na so ko kata ko bimisa ta likolo bo libanda église té R papa sisi ko bonde la pona ngai papa simbinga libumu appuyer makasi pona ngai nde na yo ki douleur wana donc impossible donc papa bima ki penza médecin donc papa bima ki vraiment donc docteur na ngai vraiment baba docteur nde papa bima ki pa na ngai douleur d'enfantement donc incroyable impossible. Donc na koka ki ata ko telemate place na vanda ki wana na ban na église te na se na lali kaka wana er na lali douleur wana douleur na ndenge na yaki ko bota ba mama ba edenga wana na maputa ti na ndenge nzamba e osala grâce. Na santa ki vraiment moi na zoya te. Na santa ki ango penza te. Tellement la zaro za la kana ba douleur da na ba bavant. Donc na santa ki ango penza te. Na costek médecin na ebandeli. Na ebandeli médecin e psinga lobi. Yo za mutu moko ki ko négliger kilo na yo te. Puisque ndenge to zo monela yo position a mwana na yo vraiment na libumu. Eza normal penza te. Bon, en tout cas, maloba médecin ebsekinga esala inga passe dès le début. Menazaki ki sir na nzamba papa langa po papa langa za na ba déclaration sur biso. Menazaki sir na maloba papa langa na yo kaka médecin mena bandai vraiment ko banga te. Ti na ndenge ze me koma ko évoluer mais ko évoluer za laika ka libumu donc libumu esala ki pas moyen, pas moyen. Na boti bien sans problème. Donc grâce à Nzamba papa en tout cas vraiment tozana papa pembeni na biso tozana papa pembeni na biso problème ezate donc saint sauf tozana papa pembeni na biso tozana papa